Oyo apôtre, tata na biso, oyo lelo so toza koloba boye, c'est lui qui nous a formés, c'est lui notre père. Babande na ye elekaka te. Oh, donc baprédication na ye? Elekaka te, parce que ezali contraire na oyo mateya oyo ezali koleka. Même na batélévision wana, Betel, baprédication ya Elekaka te. apôtre Emmanuel Mbiye elekaka te? Elekaka te. Ah bon? Ozomona, elekaka te. Alors omoni que croyant que nouveau statut ekokaki komemela biso kimia, au contraire, ekomi eloko ya kovioler batexte, ekomi eloko ya famille, église ekomi ya famille, ya groupe d'individus, orgueil, tout ça, bamakambo ebele ebele. Toute tentative, bandeko bakointervenir, toute tentative entreprise pour la réconciliation, parce qu'il y a eu bacommission esalemaki mpo te tokoka koluka kosala bacommission mibale, kimia ekɔta na kati na église. C'est pour komoni makambo na biso, tozalaki komema yango na média te. Tout ça, secret ya ndako, tozalaki kobomba yango na kati na ndako. Mais mpo na bandeko na biso, likambo ya réconciliation epai na bango, balingi yango ata. Donc c'est-à-dire crise ezali, boluki kotenter réconciliation donc na Moïse Mbiye, esimbi te? Bandeko bakointervenir. Voilà. Nga nazosala kaka. Oui, mais okoma otika na une minute, parce que déjà odébordé de 10 minutes. Na débordé, hein? Ouais. Alors mpona kokende na lombangu vraiment. Toute tentative ya réconciliation, eloko moko esimbaki te ti lelo. Bandeko balingaka yango te. Babamba biso bakombo, bavieux wana, babengaka biso bapasteur te. Bavieux wana, kasi bino bozali génération Emmanuel Mbiye, no génération mosusu elenge azwi bino mpe bapapa, bolingi kotikela mpe. Barebelles ba M23, bato basila, esengeli te tolongola bango. Ah bon? Alors patrimoine nyonso ya église ekoma détourné, nakanisi bakolobela yango après liwa ya apôtre. Entre parenthèses, biso tozali vraiment bacolonne oyo to bacollaborateur oyo tosali kati na apôtre. Après liwa apôtre, bati biso mpenza donc pembeni, koignorer. Tokomaki kuna na baprogramme nyonso, eloko moko oyo batie baasociaki biso na yango ezalaki te. Balobi te tokoassocier bino na kati na baprogramme. Donc il faut mona ke eloko moko esalemaki na kati na nini te. Na annonce ya liwa ya ntoma, quelle n'a pas été notre surprise? Pasteur Moïse Mbiye, dans ses communications, se proclame tantôt secrétaire permanent, tantôt représentant légal AI, tantôt, et lors de la cérémonie ya bafunéraire ya ntoma, abimi comme représentant légal AI, abimi comme représentant, non, AI te, représentant légal par un groupe de pasteurs non membres à notre comité, au mépris de la loi et texte de l'église. Batieli ye maboko mpe bazolancer biso défi: oyo akomeka kosimba ye, akokutana na biso na nzela na ye. Alors ndeko Flavien, Betel n'est pas membre ya aucune plateforme oyo omonaka wana. Betel tozalaka na plateforme te. Alors depuis ce temps, l'église vit sous une haute tension orchestrée par le pasteur Moïse Mbiye, oyo atelemi à tout prix ya korécupérer bampango oyo bafidèle basombi elongo na bapasteur na bango na pasi mpe na motoki. Non, place wana nalingi na comprendre, pasteur Moïse Mbiye akomi korécupérer mapango ya bato to mapango bafidèle? Nalingi na comprendre place wana. Bapango oyo tosombi. Bino bapasteur oyo bobanda na papa Emmanuel. Oyo bapango oyo biso tosombi. Ntango boza bapasteur. Ntango toza bapasteur na bandimi na biso, na pasi mpe na motoki na biso, alors que de son vivant, ni papa. Ni Moïse, pasteur Moïse, batikala kosomba lopango moko te mpona compte ya église. Moïse kuta akomeli biso mokanda, lancement opération Mopepe, okoyoka yango awa. Lancement opération Moïse, lancement opération Mopepe, ça veut dire quoi? Okoyoka yango bako. Ah, Mopepe yango ndenge ezoya. Donc il y a scandale epa na bino na cité, peut-être il y a crise. Alors il faut mona ke mosali ya Nzambe akoki kobimisa babiloba ndenge wana te mpona okenda koshite. Oui, oshite. Église ezali asbel. Scandale nini ezoleka pa na bino? Yango oshite mpo toka scandale nini ezoleka pa na bino? Église ezali asbel. Gestion na yango ezali liboso dicté na Bible, ensuite na loi mpe statut na règlement intérieur. C'est ça l'état de droit que prône le président de la République. Kasi tozali kovivre lelo na Betel biloko oyo ekutama te katikati na bana na Nzambe: baarrestation arbitraire, baenlèvement. Enlèvement okoyoka. Na église, arrestation, okanga bato, enlèvement mpe baenlève motu na kati église. Okoyoka. Ah bon? Papa, ngai naza kosala kaka te nini, baenlèvement, baarrestation, bamenace. Nous sommes inquiets ntango tozali kosala baculte. Tala bandeko bazali Merci. awa, bakopesa bafe na bango. En tout cas, pasteur Félix. Félix, tonayo na bokebi, mais ngai question moko eyeli ngai, mais il faut natuna yango juriste, parce que namoni maître Thierry nani, plutôt maître Richard Malanda aza na biso, donc évangéliste et juriste. Maître, nakomi na yo, okozwa micro. Voilà, oyo pasteur Félix alobi na aspect juridique, parce que naokaki alobi usage de faux, usage de faux, alobi baparcelle bakomi kobotola bandimi na bapasteur oyo asombaki, et pourtant Moïse Mbiye batikalaka kosomba mapango te mpo na église. Alobi bascandale mosusu oyo ekomi kosalema, kindumba na kati ya église, ya beaucoup de choses. Mais na oyo etali aspect juridique, est ce que okoki koconfirme? Oza moto ya mobeko, bango baza bapasteur ya milimo, peut-être oyo mpo oza na milimo, mais mboka na mboka etambola na mibeko. Ato wana Congo na état de droit. Est ce que makambo ezoleka na cité Betel actuelle, 6 mois après liwa ya kondo Emmanuel Mbiye, tokoki koloba ete est ce que ezali vrai? Et puis alobi bozosamba, l'église Betel bazosamba. Bon, explique-nous un peu to comprendre qu'est-ce qui s'est passé. Merci, monsieur Ndeko Flavien. Vraiment, tobimi sikoyo na caverne. En fait, makambo ezali koleka na église Cité Betel ebandi lelo te. Oh. Ebandi lelo te, ça date depuis 2006. 2006? 2006. Mais bobomba kaka. Vraiment, ba pasteur Exclusivité na papa Sentinelle. Je dis ceci. Ba pasteur oyo ozomona, ba oyo batongi église ya première rue, oyo lelo tozobenga yango assemblée autonome, parce que au regard ya principe ya autonomie oyo église ekataki, bazali, tozali koconstate bamakambo ebele, dans ce sens que bastatut na biso ya 2006 esalaka ke mbala liboso apôtre Mbiye Molaya, papa na biso mpe asonama, akomaka représentant légal. Papa Emmanuel. Papa Emmanuel, mbala liboso. E Nzambe asalaki ke biso tozala kati na mosala wana e tosalaki yango, parce que représentant légal ya liboso ezalaki pasteur Florent Musiteki Tangombe, oyo azali kokamba église Assemblée Cité Betel ya Lemba Échangeur. Et ndeko Flavien, okoconstate que depuis obtention ya personnalité juridique na biso na 2003, na 2003 vraiment église ezalaki na problème ata moko te. Depuis kaka papa akomaki représentant légal, baproblème ebandi, parce que il y a eu des loups ravisseurs bakotaki na kati ya église. Bapasteur to? Un certain juriste akoti na église, abala mpe na famille ya apôtre Mbiye. Ah, depuis kaka akotaki na kati ya église Cité Bethel, baproblème ebandi, babandi koforce kokomisa la Réserve de l'Éternel comme responsable et abanda koremplaçaka représentant légal en cas d'empêchement ou d'absence. Et parce que papa na biso azalaki un peu malade. Alors, sur le plan de droit, nous avons vu notre papa, parce qu'il était très courtois, il parlait avec tout le monde et il acceptait aussi des conseils qu'on lui donnait. Mais malheureusement, comme plan wana machiavélique ezalaki déjà na kati ya bamoko na biso mpo bakomisa kaka Moïse Mbiye représentant légal, bakei batrafiquer bastatut. Donc statut ya kala oyo ezalaka batrafiquer, ça veut dire? Batrafiquer yango, c'est-à-dire asali babiloko sans que biso bamembre statutaire toyeba. Mais bozali na exemplaire ya kala? Tozalaki na statut ya kala bien notarié? Bien notarié. Ok, to évolue. Alors basali nano ba extorsion de signature, c'est-à-dire un secrétaire général akomi kotambola na bandako ya bato, aforce yo, omoni texte oyo bamodifie te, mais bazoyebi soki asigné. Et moi, j'étais victime. Babengi ngai mpo nakende kosigner document mo. Ngai nabi: Non, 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 je peux pas signer un document comme ça." Et il faut nayeba contenu ya document. Ntango naye kodévoile bamakambo wana, ah, nzoka nde basi basalaki bastatut mpo ke Moïse Mbiye devienne représentant légal en cas d'absence, parce que papa azalaki déjà affaibli. Ce qui était curieux, bameki koforcer, babandi kobengana bapasteur, babandi kosala bamakambo, et nous étions là, parce qu'il y avait aussi d'autres avocats juristes tels que maître Yemwang. Tokutaki bango kuna, balobi: Non, c'est pas possible. Et moi, je me suis abstenu même ya kokende causer du tort au pasteur, parce que on ne peut pas je ne peux pas exécuter un ordre mal donné. C'est-à-dire olanda pasteur tel, kangisa ye, akota kasho, boye boye. Na kati ya Cité Betel, nangi na comprendre, bokomokangisa bapasteur na kati ya Cité Betel mpo bozosamba déjà. Nakokaki bobi bozosamba. Nazoya, nazoya. Baenlèvement, mais sikoyo kosala pasteur mabe, mais na kati ya église. Ah. Ah, wana bokamwisanga. Non, kokamwa te, parce que c'est ça, c'est la parole de Dieu qui dit ça. Au temps de la fin. Bakolanda bino, boza suivi à travers le monde. Je vais vous informer, au moment où vous passez Best TV, on est sur deux bouquets Canal Plus. Oui. Europe bazolanda bino, Afrique ape donc bazolanda bino, na baprovince balanda bino, esika baéglise Betel ezali. Papa na nga bakolanda bino, bandimi bakolanda bino. Bozala kokundola makambo ebatamaki ndelo ezobima na poisa. Basali ya Nzambe mpe miso bakolanda bino, bakambi ya mboka bakolanda. Trop, c'est trop. Soki lelo oyo tobimi, c'est-à-dire toconstate ekomi exagération. C'est vrai kokati nga na maloba, nazali koloba po ntango basali ndenge wana na makambo nyonso, vraiment, c'était impossible to avancer. Il était question to saisir parquet mpona ko, parce que topesi conseil, bayoki te. À l'amiable. Oui, à l'amiable, bayoki te. Tobengi bato basalaki yango, bayoki te. Est-ce que obengaka mpe ye moko pasteur Mbiye? Mais comment? Moi, j'étais avec lui, je lui ai dit: Apôtre, makambo oyo tomoni na bastatut eza normal te. Papa na biso alobi: Ngai yangani te, ezali secrétaire général moto asali yango. Wana apôtre Emmanuel? Emmanuel Mbiye. De son vivant bosololi likambo bureau na ye. Apôtre Emmanuel Mbiye ayebi likambo oyo? Mais comment? Paix à son âme. Paix à son âme. Okay. Abengi ngai na bureau, alobi: Richard, qu'est-ce qui se passe? E ngai nakutanaki même na moto asalaki yango. Tokutanaki na 7e rue avec deux témoins de chaque côté. Je lui ai posé la question: Monsieur, tu ne connais pas l'historique de l'église Cité Bethel, sors de ces choses-là. Comment tu peux aller façonner des statues comme ça et tu mets en moule bamakambo nyonso, misala nyonso bapasteur oyo basali, mpo te okomisa yango lokola eloko moko ya propriété, une propriété familiale? Ayoka te. Nakei, nayebisi yango apôtre. Emmanuel Mbiye de son vivant. Nayebisi papa, makambo oyo ezosala ekozala soni mpo na biso, ekozala mpe nkombo na yo nde ekobima na ndenge moko ya mabe. Alobaka nini? Alobaka na ngai, Richard, ce n'est pas moi, c'est le secrétaire général. C'est comme ça tozwaki mwa commission moko, tobanda kotravailler, totravailler na commission wana. Vous savez que toutes les propositions qu'il donnait ebanda okendeka en dehors ya vérité. À tel enseigne, commission wana ekatanaki, baforce makambo, basali statut, bake kolégaliser yango na chancellerie, et puis yango nde ngai ekoma ke ebanda régir biso avec Moïse Mbiye comme représentant légal en cas d'absence. Mais ce qu'on peut lelo Moïse Mbiye azala représentant légal, parce que ça na bino, c'est vrai, ba père bino, ba pasteur mosusu bozali zali, mais Moïse Très reprochable. Qui est fils biologique, zela si sa fils biologique de papa Emmanuel Mbiye, et na mikanda église papa Emmanuel Mbiye azalaki vivant et que mwana na ye akita na ye, eloko demande ko déranger bino, est-ce que ezali âge to mpe ezali likabo aza nango? Enfantillage, beaucoup de critères abando remplir. Mwana moke akokumba ngomba te. Papa aremplisaki bacritère te oyo ezalaki officiel na kati ya bastatut na biso na règlement intérieur. Namoni ndeko nga bakisa. Oui. Zelanga complété, oui. Ndenge na complété, maître, na place wana, problème eza que église Cité Bethel ezali structuré. Tokoki kolamuka te mbala moko okomi responsable, okomi représentant légal. Non, c'est-à-dire ntango bastatut oyo esalemaki na 2010, bastatut wana ekotaki yikiyiki, ezalaki na assemblée moko te. Mais du coup eza na article moko eyaki kofaire fâcher bamembre oyo tozalaki, oyo tozali. Eza na article 39. Elobi nini? Aka incapacité physique, morale ya représentant légal, oyo akosala intérim ya représentant légal ezali le plus jeune ya bamembre effectif. Or le plus jeune ya bamembre effectif eza ye. Bon, na statut balobika le plus jeune. Le plus jeune. Kombo wana ezalaki te? Kombo ezalaki, mais le plus jeune ya bamembre effectif, ntango totali liste wana, etombe Moïse Mbiye. Eza ye. Alors maintenant ndomoni bandeko bayaki kotelema te, non, ekoki kosalema boye te. Article wana. Article wana tozomona déjà esika oyo bazolinga bamema ye. Donc voilà un peu oyo na ngai. Ah, merci. Alors maître, to évoluer parce que tout ebele mpe wana. Donc ndenge ekolandisa ndenge pasteur Atoni aluti oloba, ezali ndenge wana. Article wana ecréaki baproblème. Nous avons dénoncé comme ça, comme tout enfant de Dieu. Soki ozwi likama, le problème na mutu, kutana na ye, solola na ye. Soki ayoki te, benga bamisusu, et toute la procédure biblique esalemaki. Tomonaki apôtre, bapasteur nyonso basangani, bamoni apôtre, bapose problème, et puis alobi oyo ngai yangani te, ezali secrétaire général. Mais en fin de compte bacontinuaki na entreprise wana. Alors omoni te, maître, mposanaka to maloba moki komona papa Emmanuel, abengeka papa Emmanuel, papa Emmanuel Mbiye alobi na bino ke ezali ngai te secrétaire général oyo azali na kati ya kosala mosala wana, mais de son vivant etikali bongo. Mais mpo nani kaka 6 mois après bokotelemela? Donc c'est que ezalaki volonté ya papa Mbiye. Monsieur Flavien, j'en viens. Voilà. Etikalaki bongo te parce que église ekotaki déjà yeke yeke. Voilà, tokei. Et c'est ce qui a fait que ouf, tokei balingi baimposer ke baordonner ye publiquement, sous couvert balingi baordonner bapasteur mosusu. Donc tout ce qu'on avait reproché à Moïse Mbiye, balandi yango te. Bakei sikoyo baorganiser séminaire moko, Honore ton père. Et lors de ces séminaires, babengisi bapasteur mingi ya Afrique du Sud, ya awa ya Kinshasa, baye mpo baintroniser akoma représentant légal déjà à cette époque là. Malheureusement, Dieu nous a inspirés, Dieu nous a dit: vous sauverez l'église. Et nous avons fait une plainte au parquet général de Kinshasa Matete, oyo ezalaki instruit, dossier ezalaki instruit par l'avocat général, paix à son âme, Mama Alangi, où les faits étaient établis. Et c'est comme ça, à l'époque, il y a PG Maïndombe Bernardin. Mpona kotrouver solution, kimia na kati ya, parce que tolobaki bakanga pasteur te, bakanga ata motu moko te, mais tokende na kimia, tokende koyokana na assemblée générale, parce que les églises sont régies par la loi sur les ASBL et puis par leur texte. Yango wana tokendaki na assemblée générale extraordinaire et communautaire. Kuna nde toyei koobtenir bastatut ya 2012. Dans ces statuts là la plus grande victoire. Voilà, namoni statut yango. Oui, statut wana, soki otali na article 20. Bosunga, voilà statut ya 2012 yango. Oui, soki otali na article 27, on parle de l'autonomie et puis c'est aussi consacré dans les règlements intérieurs. 27 novembre 2012. Ah. Merci. Ah. Et dans le règlement intérieur, on a consacré les principes d'autonomie dans sa Ntango bomoni place bozokende, boyi nono baéglise nyonso eza autonome, donc bolingi d'abord milongola. Non, j'en viens. Sans dépendre, voilà. J'en viens. On est pas venu au Quand on a, bon, à l'époque, moi, je faisais mon master, hein, en santé publique, et il y a eu des grands professeurs de Davar, de Namur, avec qui on a discuté sur le principe d'autonomie. Ah, voilà. Parce que ezali lokola biso tozopesa apôtre limemia, c'est une hétéronomie. Donc c'est-à-dire tocéder mwa ba autonomie na biso et pas na ye. Du fait de sa position, il est notre père, ainsi de suite. Et c'est réciproque. Soki mutu alingi ba respecter ye, il faut ye mpe azongisa mpe respect epai ya bato wana. Mais c'est ce que nous avons constaté, que il y avait plus de respect, parce que bakomaki kobengana bapasteur, bazobengana baserviteur. Il y a eu beaucoup de départs. Vraiment, nous avons traversé un moment très difficile. Mais biso tolobi: oh mais non, nous ne pouvons pas nous affaiblir, il faut continuer kolutter po tolongwa na biloko ya salité. C'est comme ça, les principes d'autonomie administrative, financière, technique, sauf dans les aspects juridiques et doctrinaux. Quand on parle des aspects doctrinaux, oyo tozotala, oyo nyonso ezali ekoche na batexte na biso sur le plan doctrinal oyo ezokamba biso. Mais qu'est-ce que nous n'avons pas vu? Malgré cela, yango nde empêchaki bamakambo wana. C'est ce qui a fait que bakontinue kaka kosala makambo wana ti mokolo ya lelo oyo, ti mokolo ya lelo oyo bazorespecte bastatut te. Un comité directeur qui ne fonctionne pas, qui n'a jamais donné un rapport quelconque. On a vu les patrimoines oyo toposer nga question. Tozwa neti lupango na biso ya RTS. Est ce que boyoka lisusu RTS na Kinshasa oyo? Oyo ezali télévision, bato nde, population kinoise nde basobaki yango, et nous avons même recueilli Lopango oyo ya station radio télévision. Mais comment? Na antenne wana, c'est moi qui suivais les dossiers. Il y a eu même des gens qui sont tombés du dessus à terre. Nous avons suivi les dossiers. Ezali patrimoine na biso. Ya église. Biso bana ya Cité Bethel. C'est comment nani? Sikoyo, soudain, quelqu'un se réveille, Moïse se réveille, il fait des démarches. Il n'y a pas eu un procès verbal, il y a comité directeur qui a transféré cette télévision pour que ça soit transformé en Siloé TV. Et c'est un dossier qui est brûlant aujourd'hui. Ils ont même obtenu des titres de propriété. Na bamapangu na biso. Ils ont mis ça au nom de la famille. Ce qui est très grave. Donc bien église, radio, télévision, Sentinelle, église, comme propriété privée. Et comment il y a pas. Ça, c'est un dossier que maintenant nous allons suivre. Prédication na bino mpe elekaka kuna te? Non, prédication ya moto moko te elekaka, ni pasteur. Bapasteur oyo bacontribua bambongo Mpona mpona radio wana. Kosomba d'abord esika wana. Et puis je Lopango vous wana. informe, hein, lupango wana, c'était pas l'argent de l'apôtre. Je connais une maman, mwasi ya pasteur mpe na Lemba, ye nde azwaka mbongo ya liboso 5 000 $ mpo basomba lupango wana. Et nous avons les soubassements, hein, jusqu'aujourd'hui. Donc bosambaka to botiki kaka na ndenge ya kimia? Non, parce que si Nazola juriste, nazola na avocat. Depuis Tozo que koba. Les pasteurs bazali vraiment basali ya Nzambe ya solo. Babino babomi Parce que balobaki, du vivant de notre papa, ntango azobela, tokoki ko, on n'enfonce pas celui qui se noie. Baprocès, nous avons dit: nous ne pouvons jamais le faire. Et parce que na bastatut na biso mpe topekisa kokende na justice. Eza interdit. Mais qu'est-ce que nous ne voyons pas aujourd'hui? Basali complot moko boye, bakomi lettre moko, une lettre ouverte, batini yango na internet. Et moi je conjure que ba imitaki même signature ya papa na biso, parce que papa avait perdu au moins 80% de ses facultés pour agir, même pour signer. Soudain tomonaka lettre moko na ba réseaux sociaux. Lettre wana elobi nini? Oyo nyonso akondima Moïse te, hein? Kopesa ye mbote te, kobosangana na bango te, et ainsi de suite. Nous disons non. Pendant que notre papa est encore vivant, on ne peut pas nous diviser dans cette grande famille Cité Bethel. Nous avons réagi, nous membres statutaires, nous avons réagi. Tokomi babiloko wana bozosala wana, oleke ezongisa kimia, mais kokotisa lisusu potopoto na kati ya église. C'est comme ça que Pour chuter. Bayokaki te. Sur le chef a convoqué assemblée générale le 14, du 14 au 15 septembre. Oh. Bon, convoqué assemblée générale, août plutôt, modificatif yaba article et statut avec un seul point. Et puis basali biso recouvrement forcé yaba cotisation ya comme membre statutaire ba arriéré. Du coup comme ça. Mais tout ça, c'est en violation à l'article 35, il y a un statut na biso. Qui disent quoi? Article 1 lobi, ceux qui ont convoqué Assemblée générale modificatif, il y a ba statut, vous devez le faire 3 mois avant. Et les contenus à modifier, il faut que tu n'aies pas membre statutaire. Et ils n'ont jamais fait ça. Bah, forcé biso. Nous avons réagi, nous avons saisi le ministère des tutelles, donc la deuxième direction, et bah, suspendre yango. Parce que c'était vraiment flagrant. Ils ont violé non seulement la loi sur les aspects, mais ils ont violé... Non, l'Assemblée générale est seulement discutée. Et ça les makate. Oh, il y a le 14 et le 15 août. Maintenant, qu'est-ce qui était drôle? Pendant que on était dans le pourparler, ils ont fait les démarches que nous ne savons pas définir aujourd'hui, que nous ne savons pas qualifier aujourd'hui. Soudain, babengisi biso lisusu na deuxième direction wana kaka. Nous sommes allés là, chaque partie de 2 personnes, pour négocier. Balobi, oui, nous avons compris qu'il y a des problèmes, hein, sérieux dans votre communauté, dans votre église. Bon, vide nanu ba conflit na bino nyonso avant bokende na assemblée. Ba convoquer sur le champ, toujours dans cette même violation, ba convoquer assemblée mosusu ya le 21 du même mois. Mais toyebisi bango non, tokoki kokende na assemblée wana te, ba respecter ne fût-ce que ba texte na biso moko. Ba respecter yango te. Mais si demande ya ministère, bayebisi biso bokende na assemblée wana, il faut bo régler nanu problème ya ba litige boza nango. Mikanda ezali. Tant tokei wana, c'est ce qui était curieux, monsieur le journaliste, on dit que un seul point qui était à l'ordre du jour, mais non, babandi directement modification à la statue. Nous avons pris la parole. Nous parlons comme cette voix qui crie dans les déserts. Notre papa est là, assis. Nous connaissons son état de santé. Nous devons éviter que, comme s'il y a des enfants privilégiés, il y a des enfants qui ne sont pas privilégiés au sein de l'église Cité Bethel. C'est le moment que nous devons régler nos différends. Passons d'abord au point de règlement des différends. Entre autres, il y a le problème de la RTS. Nous avons le problème de consacration des pasteurs. Nous avons des problèmes, il y a Bamapang où ils ont presque trafiqué. Nous avons eu des problèmes doctrinaux. Oh, ezali. Nous avons de vents oh, et côté, bah, tout va nous solution. Oyebi que, na cité Bethel, to régler nos problèmes, il y a Gegete. Oh, et ça là qui est sûr. Tobosana ngo pe, hein. Te, non, tobosana te, biso tobosana te. Bon, Parce que c'est un problème, hein, qui a détruit l'église. Qui a détruit l'église. Qui a amené l'église hors doctrine sainte. Et nous avons des problèmes. Il y a pas sextape. Mais ça souillait l'église. Combien de personnes, ba, bandimi boni, ba, kimi église, c'était à cause na ba, mais parce que pour être serviteur, pasteur, Tu dois pas être entaché ya ba irrégularité sur ta façon d'être, ton caractère. C'est ce qui a fait, monsieur le journaliste, tokomi na point wana baforcer makambo, ba violer article 35. Et parce que pendant cette période-là, il y a eu la maladie du directeur de district, c'est lui qui gérait tous les pasteurs, que nous avions désavoué depuis 10 ans passés. Ndeko na biso Sele, nous avons chanté avec lui aux Étoiles de Louange, paix à son âme. Papa Sele, directeur de district, azala na kati ya coma na clinique universitaire. Moïse a eu un semblant ya nani, ya réconciliation. Il vient demander pardon au pasteur Florent Moussitek. Et puis à moi aussi, il m'a demandé pardon. Moïse Mbiye. Mais oui, mais comment? Je suis son père dans la musique. C'est moi qui lui ai appris le piano. La musique, il y a Mais comment? Moïse Mbiye. Eza na makila. Ah bon? Demandez à Bethel, tout le monde le sait. Ah mais oui, bazolanda ngai, c'est Richard Malanda, ngai oyo na banda na kotisa ba adoration, ba praise na kati ya église Cité Bethel. Voyez un peu, parce que je l'ai pris dans les groupes d'adoration. Omoni système ya Bethel ezalaki kozobeta bambunda, kozoyemba na bambunda, tout ça. Quand moi je suis venu, Dieu m'a fait grâce avec le piano. Moi, musique, moi, propre, il y a bien. Je chante dans toutes les langues. Les pasteurs sont là, ils savent. Je chante dans toutes les langues, en portugais. Mais je suis un ancien musicien, il y a Étoile de. Moto aza na hôpital na coma, aye kosenga non bokomisa ngai directeur de district, j'ai un bon projet ici pour moderniser église. Regarde ce que nous avons déjà fait. Non, il y a des pasteurs qui, c'est nous qui avons construit l'église de la première rue. Na moto atongi fondation, na moto amatisi, atie toiture, tout, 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 na moto yo oye otie bacaoutchouc. Bacaoutchouc eza constructible, ebebaka. Moto mosusu mpe akokoya atongi lisusu na ndenge mosusu. Alors avec ça, ils ont impressionné certains pasteurs. Bazomona comme si la vraie Donc, vie. Bino bobanda fondation. Totonga nyonso. Totonga nyonso. Soki omoni, naza même na bafoto, naza na bafoto na telema wana. Oyebi seri wana, naza même étudiant. Oyebi kaka bavie ya baétudiant. Peter autoleka awa, biso totraversa bamakambo ebele na mboka oyo. Donc oteki pantalon. Oyo ya bino yango oyo, oyo bino botonga yango. Oteki pantalon. Ya Yesu apakoli mafuta. Babani baaliko bono wana, eza ba nani, baplastique te, ekobeba. Alors, c'est ce qui fait. Beauté tomona se batana ekobeba nango. Non, tolobi te ekobeba, il y a une durée, hein. Il y a une durée de. Oh, betela kala oyo ya bino yango. Et puis omoni totie na enseigne na biso Cité Betel, mais lelo soki oke, enseigne ya Betel ezalaka lisusu te. Ekoma soki ministère, soki réserve d'éternité. Bon, ndenge kaka bozo comprendre wana. Mais banda makambo ezosala, babilo bokaleka silence, boboyebi. Papa, tolingaki te bato bayeba, tozobomba saleté ya ndako. Mais papa Santene, olingi bato bayeba nini sikoyo? Alors c'est ce qui fait que, papa, Mpona kosukisa, po bango mpe baloba nango. Bakoloba parce que c'est très important. Très important sur l'aspect juridique. Ah, les aspects juridiques nango, ils ont violé les statuts et règlements intérieurs, même la loi du pays ils ont violé, parce que elobi toute matière ya modification, il faut respecter batexte, l'article 7 de la loi. Donc Cité Bethel botala document ya solo te sikoyo to baboye. Ah, maintenant là, toza na document te. Le seul document toza nango eza statut oyo. Mais statut jusqu'à preuve du contraire. Oyo oyo ya 2012. Mais oui. Et bongo oyo bango azo nango. Oh, wana tricherie nazoya place yango balobi boye. Oui, mais ozwi baloba ebele. Yoka. Balobi boye. Toyaki mpona ordre du jour moko. Mais bango, soki otali procès verbal wana, omona ekóma ba ordre du jour mibale. Bazwi famille nyonso apôtre Mbiye, bakoti bango, bakomi bamembre statutaire. Il y a eu aucune assemblée générale. Elongo bapasteur. Ah mais oui. Elongo bapasteur, bobakisi bafamille, bandeko. Statut yango mpe toyo komona yango. Donc mawa eza ekomi bora famille. Bazwi mama Mbiye, bandeko nyonso ya Moïse baza na kati, bakomi bamembre statutaire. Par quelle magie? Oh, église il y avait pas une assemblée générale oyo esiégeaka. Mpona kosala yango. Voilà. Et puis il était directeur de district par forcing. Yango namona ye bapubliaki bafoto moko toke kokunda mutu na biso wana, mais ils ont fait n'importe quoi. Ake kofanda côté ya pasteur Florent Musiteki mpona kosala buzz, azwi apublie yango: ah, c'est la réconciliation. Non, une réconciliation tronquée, et nous avons dénoncé. Mais na niveau bino bapasteur, en tout cas eza question na otuna soki ezali na niveau na bino bapasteur. Excusez nga tuna question wana parce que on a l'impression que non, toza na makambo tali bapoliticien, bamusicien. Soki eza na niveau na bino bapasteur et apôtre Mbiye, bato barespectaka mpe ebele, bato barespectaka mpe papa Emmanuel Mbiye, mpe son âme. Bino mpe bemina pasteur, bato respecte bino, mais soki bosota boye, ekomi mpenza boye, eza ya solo solo, eza ya solo, bato bakolanda boyebi te. Est ce que milimo ya bato bakosambela so na baeglise te? Ce sont les signes du temps de la fin, hein? Église à Laodicée, ozo comprendre, na temps suka bokomona bato bakokoma fanfaron, bakorespecte sous doctrine te, bakosala n'importe quoi. C'est comme ça que baviole lisusu statut na biso, baincorpore. Tozalaki 43 membres statutaires. Yo osomona na statut yango bosigné 43 membres statutaires, mais na suka nango bokomi 55 membres statutaires, et bazoloba que non, nous avons été élus à la majorité de tous les membres statutaires. C'est une violation. Ozonga na yo, pasteur Caleb. Yo olobi nanu te parce que Caleb alobi mpe nanu te, et puis Robert alobi te, nangi mpe nayoka bino, et puis Thierry alobi te. Papa Caleb, bakisa eloko kobakisa na oyo bandeko balobi. Oyo olobi nanu te, oza très silencieux. Tala nanu elongi na ngai oyo. Nazalaka elenge, nakomi oyo ngai nazali na église Cité Bethel. Kozala na biso awa ndenge toza boye eza soni, soni na mawa. Église ekoki kokóma na niveau oyo te. Église ezali na lolenge oyo esengeli esilisa makambo na yango. Ndenge ozoyoka ke bambula à peu près 13 ans, plus même de 13 ans, tozolinga kaka ke Bible elobi katikati na bino bato ya bwanya baza te mpo bokende epai bapagani, bokende kokata makambo. Tosali nyonso oyo esengelaki ke tobatela milimo yo moko outi kotuna. Le conflit ebandi depuis mbula nini, papa Caleb? Bauti kobamela yango, rappeler ngai po otasi wana mbula osali yango nangi yo po. Asali historique te, ça c'est historique, eza mawa. Lelo oyo ngai oyo nazoloba na yo, nakoka kozala na plateau na yo boye, nakoloba te, soit na prison, soit baboma ngai. Ah bon? Ah oui. Liwa? Na leki na ngai oyo Robert. Robert aza nsima na objet ya liwa, ya menace bene. Mais nous avons été enlevés. Enlevé? Yo baenleva yo? Ngai baenlevé na kati ya église, na kati ya église. Oh. Pendant le culte. Pendant le culte nde aussi au vu de tout le monde? Enlevant osama nde, pour la petite histoire to comprendre, oui. Bon, merci. En fait, enlèvement wana esalemi ndenge nini? Il y a eu des convocations. Il y a une lettre du pasteur Moïse comme directeur, comme représentant légal de l'église Cité Bethel. Bon, il y a pas ça peut pas confusion. Tantôt azobenga ngo communauté Cité Bethel, alors que na arrêté na biso oyo epesa biso personnalité juridique, nous sommes l'aspect confessionnel église Cité Bethel. Mais ye na ba lettre azotia pe ba confusion, communauté Cité Bethel. Alors sikoyo esalemaki ndenge nini? Atindi lettre moko après juste enterrement ya apôtre, opération Mopepe. Tout pasteur qui ne respecte pas, qui ne se soumettra pas aux ordres de Moïse se verra être dépouillé. Oui, lettre eza wana. Zela, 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 parce que TV eza radio te. Communauté Bethel, voilà. Lettre circulaire numéro référence 005/CB/CRL/2021. Objet: lancement de l'opération Mopepe. Cher directeur des districts, cher pasteur, cher homme intègre, chère femme brillante, chers jeunes missionnaires pour Christ, tous œuvrant au sein de la communauté Cité Bethel, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ vous soient accordées. Je vous informe que nous avons lancé une opération dénommée Opération Mopepe dans tous les districts de la communauté, afin de travailler dans l'ordre au sein de cette dernière. Cette opération a pour objectif de mettre la main sur toute personne dirigeant l'une de nos assemblées sont. Sans lettre d'affectation signée soit par l'apôtre Emmanuel Mbiye Moulaya, soit par le directeur du district dans lequel elle œuvre, conformément aux articles 28 de nos statuts et 3034 13 3 de notre règlement intérieur, ayant signé des lettres d'affectation sans avoir les mandats, soyons en paix, restez vigilants et que Dieu vous bénisse. Pour le comité révérend, pasteur, réserve de l'Éternel, comme on a dit, ya flou caché et bombi. Document eza nini? Parce que document, bon, ça parle de quoi exactement? Ces documents, brièvement, opération, ça parle de traquage. Donc, bazo malmené ba pasteur. Pasteur nyonso oyo aza te na lettre. Bino eza na ordre ya molimo te, ya conseil te, parce que ntango mabe bino faut okanga, il faut Yo nde olobi yango, ndenge constate. So baenlever, bakangi. Yoka te, ntango boza na armée, bona police, bona Consécutivement, c'est ça, nous nous posons des questions. Consécutivement na lettre wana, soudain, paf, le 14 décembre, mpona koempêcher bon déroulement ya baculte ya fin de l'année, pouf, pasteur afandi vers 19 heures, ntango bazosisa, bazalaki na kati ya culte, pouf, bamona kaka deux personnes batikali na libanda, deux personnes bakoteli ye, courant mpe ekatani sur le champ, batoki ye na biloko nyonso ezalaki na table na ye. Par après atuni: "Bino banani? Bino banani?" "Oh non, toye awa, toye kozwa yo." Tala bo alobi: "Non, lokola boza baagent sans bulletin de service." Bandimi bazalaki? Bandimi bazalaki. Le pasteur les a calmés, parce que ntango balobi baza agent à l'État, alobi: "Non, botika tosolola nano." Na 19 heures? Mais ouais, 19 heures. Ah bon? Et puis le monsieur s'est présenté, un monsieur inspecteur. Un certain inspecteur, il y a ANR. A s'est présenté. Et bazaki 5. Paf, directement bakoti na kati ya motuka. Ketch et bando zela wana. Donc c'était une opération bien organisée. Wana na outi déjà Maluku, place baconvokaki bapasteur mosusu. Donc tina kolandela kaka bapasteur mosusu. Kaka bapasteur mosusu ya babetel ya Maluku, Monaco, ainsi de suite, Terre Jaune, tout ça. Ntango nga nazongi, balobi: "Ono bapasteur bazomonana te." Oh. Bazwi bango banda 19 heures wana, baluki bakende otya bango na amigo ya Kinkole. Chef de poste alobi: "Non, nakoyamba moto ya ndenge wana te na ero. Bino boza na service ya ANR, moyen nayamba motu ero eza te." Et soudain amoni pasteur Robert mpe akomi wana, ye mpe bakangi ye. Opération. Na bacondition, opération toujours mopepe. Alors bakoti bango, ntango bamoni flux ya bato, parce que bandimi balandaki ti place wana. Bayeba bakela bango. Batuni: "Oh, mais bolingo bima bango wana?" Akosi ke non. État de Tozokende kotika état de droit, papa, état de Koba, droit. Koba. Et alobi: "Oh non," azokende ozongisa bango na bandako na bango. Nzoka nde lukuta. Ntango bakomi kaka na bitime ya Kinkole wana, pof, badémarrer mutuka na vitesse moko impossible, et moko abimisi arme, alobi: "Soki bomeki, tosala bino mabe awa." Abimisi arme. C'est comme ça que baye komema bango. Akomi kobengabenga nzela: "Oh non." Bake na camp oyo ya non, na camp PEM. Alingi aluka place batya bango, balobi: "Te, biso oza na sika te." En fait, baservice mosusu bando refuse ti aye kobenga commandant ya pire ya camp Mobutu. Ndenge kaka bando solola wana, balobi: "Non, toza na deux colis eza awa, tozoya kotikela deux colis wana." Wana tokomaki déjà ba 22 heures, tout ça, ainsi de suite. Ntango bakomi wana, batiki bango kaka boye sans être entendu par un OPJ. Quelle a été la suite? Parce que yo La suite, évolué mbango. La suite, c'était quoi? Na journée, basali manigance mpo batransférer bango na police ya échangeur. C'est là où ils vont être être on leur reproché ntango bakangi bango? Bon, ntango bazwaki bango, biso toye, balobi: "Oh non, il faut kaka koyokana na Moïse Mbiye, mais c'est un problème d'insubordination." Oh, mais et c'est l'insubordination, c'est une dans infraction. L'église puis ebimi banda. Eh, insubordination eza infraction nini en droit? Bakoki koloba te. Nzoka nde bandosala manigance, paf, ketch mosusu oye koya wana, bamemi bango na échangeur. Et là, nous avons constaté un OPJ vraiment, je le salue, il a travaillé comme un vrai OPJ. Alors binga nazo entendre bango sur procès verbal, parce que c'est pas possible omona bapapa boye bazala durant 24 heures, bayebaki te na famille, tout ça, ainsi de suite. Bazwi bango et puis lelo oyo ozoloba. Sikoyo nini yango bozo reproche? Bayega babiloko ya insubordination, balobi oh, mais même bino mpe deux avocats moko boye na avocate moko ya mwasi batuni bango, mais bozo reproche bapapa nini? Oh, insubordination. Aye koloba oh non, mais plainte mpe eza te. Papa, bakoma plainte sur le champ, signé par Moïse Mbiye. Basi baenlevaki bato 24 heures. C'est comme ça que OPG alobi ngai naosala mosala na ngai, nazo entendre bato oyo mpo na relaxe bango parce que namoni infraction te. Siko plainte yango ntango eye na soni, monsieur, eye place wana na OPJ, eya koya après batangi na kasi objet nini? Stelliona. Donc c'est-à-dire bapasteur bateki baparcelle ya église. Même ye moko OPG alobi c'est regrettable, échanger lisusu, alobi nazozongisa bango na ndako, apesi bango convocation et puis voilà. Donc c'est un peu ça. Robert, namoni papa Caleb aza vraiment na poids âge, nalingi kopesa occasion aloba mingi te, mais maître Richard asungi biso na résumé to comprendre. Mais est ce que okoki certifier makambo maître atu koloba so bozalaki victime, mpo topasser na Thierry mpe na ndeko, mpo tokima nsima mbangu, nsima ya ngonga, namoni mpe bilenge mibale na nsima mpenza, togagner temps. Est ce que oko certifier ozalaki victime enlevé, eketi bokomi wana, OPJ wana asali mosala na état de droit, yango bozalaki relaxé? Merci ndeko Flavien. Makambo nyonso maître alobi eza bongo. Soki réellement toza église, naoloba yango, soki toza église, makambo ya boye eza soni. Boti kolanda likambo ya lettre ya opération mopepe. Après wana, eloko ya liboso esalamaki nde esalami, bavictime ezalaki ngai na papa Caleb, pasteur Caleb. Lere bandeko wana baye, toza baassemblée mibale, ye aza assemblée ya Kinkole, ngai na assemblée, pasteur assemblée ya Mpasa 1. Lere bandeko wana baye, bakangi nga. Natuni bango problème eza nini, bokangelanga nini? Kotuna biso eloko moko te. Mandat te, présentation mandat. Eloko te. Wana c'est quand, à peu près quand? Wana ezalaki vers ba 17 heures parce que na période nini mwana mboka Félix Tshisekedi akomi président? Le 14 décembre 2021. Na bandeli question na ntango mwana mboka Félix Tshisekedi azobunda na état de droit oyo, so mpe eza époque ya Kabila? Bakangi biso. Époque ya Kabila to époque ya Tshisekedi? Na époque ya président Félix Tshisekedi. Nde makambo ezosalema. Nde makambo esalemi. Ntango bakangi nga bongo, bamemi nga ntina motuka na bango, motuka ememi nga ntina Kinkole. Tokomi na Kinkole, batiki nga, nde bakei bakangi siko pasteur Caleb. Basali eza opération Mpepe. Nde makambo esalami bongo, toye kozonga na bango ti batiki biso na camp Kabila. Tant tokomi na camp Kabila, tolalaki wana, PV te, eloko moko te. Ti lobi, ndenge maître alobi, baye kolonga biso sikoyo na camp Kabila, tokei ti na échangeur, nde place OPJ akesambisa biso. Na ndenge bandeko wana baye koya na retard na plainte na bango, déjà biso tosi tosamba biloko tozalaki nango, bazwaki. Alors ntango maintenant bapesi biso convocation ke tobima, tokei, parce que OPJ amonaki infraction, akoki koretenir biso te. Je ne vois aucune infraction. Adresse ebandi, bokende, bokosamba. Bokende, bokoya lisusu. Maintenant tant tokei na kati ya plainte oyo bango bayaki nango après kosamba na biso, nde ezalaki ke biso toteki mapango ya église. Ndeko na nga Flavien, nazali mosali na Nzambe, nazali kote eloba na Nzambe. Église esombi lopango et puis mikanda ya lopango, mapango na biso nyonso, église mikanda na yango toza na togarde yango na baassemblée locale te. Mikanda nyonso ya mapango eza na Limete, na première rue, na assemblée tozali kobenga kala grande assemblée. Donc, ok, donc ça, mapango ya baeglise nyonso boza na yango evandaka esika moko? Oui, mikanda nyonso eza esika moko. Boza organisé? Oui, na direction générale nde place mikanda mapango nyonso. Lere bango bayikoya ke toteki mapango, okoteka lopango na mokanda nini, alors ke mikanda nyonso eza na direction epa na bango? Ntango bamoni ke eloko wana ezosimba te, parce que bayaki bazalaki na bapreuve na yango te, nde na nsima na yango tokomi na date le 19 décembre. Bandeko wana bayekoya lisusu pour la deuxième fois. Bande soki ezalaki ke toyaki mpe matana, bandimi ya église awa, omiyokele yo moko, okoki kosupporte te. Bandeko wana baya na ntongo ya dimanche le 19 décembre, baye na église, bakota, basakaja, bapanze ntina babiro, bakota, bazoluka nga mpo bakanga nga. Wai pasteur na bino, bato bazalaki na église, balongoli bato na badra, moto alali boye, moto aye alongoli drap, wai pasteur na bino. Biloko moko ndenge wana vraiment ezalaki soni na église. Mais alors, question na ngai liboso, les 14 événements esalemi, toza na mboka état de droit, hein, qu'on se le dise, toza na mboka état de droit. Pourquoi vous n'avez pas dénoncé? Et puis quelle a été la procédure oyo maître entamaki pour que bozala protégé, pour ekoma sous les 19 même opération? Maître, bozalaki incapable, état de droit nayebi te, yebisa En biso. fait, Ou bien bolobaki toboma moto, tokende na message te, wana parce que tolobaki oyo ezosalema lelo, mokonzi ya mboka, même bamagistrat bayebi ke so basali mabe, bango mpe baza na betumbu. Mboka ezochange, mboka ezoévolue, mais soki bomoni ke na badroit na bino bozalaki lésé et que eloko wana esalemi, justice epesi mpe occasion, bokoki akise mpe bamagistrat bazosala biloko wana, parce que esalemaka. Mais pourquoi botiki yango ese consommer ti na 19, ezonga susu? Non, c'est-à-dire bango bazalaki na plan na bango, bakontinuaki koya lisusu na bamasanga wana, kopose baacte mpo badéranger. Ils ont créé la panique. Mais Mais nous, nous avons fait la procédure. Le droit est là. Nous sommes La procéduriers. Justice. S'il vous plaît. Oui, maître. Nous sommes procéduriers, nous avons saisi les instances compétentes. Ah, d'accord. Ok. Et les loyaux, avec le secret de l'instruction, je ne peux pas Ah, d'accord, vous êtes parler réservé. de ça. Dossier en justice. Et nous sommes réservés et nous sommes en justice. Les dossiers suivent son parcours Alors, normal. merci. Voilà, nakei na papa Thierry, papa Thierry. Mais il y a élément moko. Comme ça okosisi te, te ose résumé. Résumé, bon, c'est une continuité olia koloba na résumé. Alors l'heure baraté eloko na bango ya li 19 oyo bayaki mpo bakanga nga, bamoni maintenant ke ezosimba mpe kaka te, baye koya sikoyo na troisième fois, bakangi frère oyo. Voilà, réalisation, osunga biso tomona bandeko wana mibale. Bakangi frère oyo bozomona oyo na kombo ya frère Beni. Frère Beni, frère Beni. Bakangi ye. Telema, frère Beni, telema. Bakei na Papa, ye. pesa ye micro, pesa ye micro. Bakei na ye Frère quelque Beni, part. frère Beni. Alors. Voilà, frère Beni. Bayebisi siko lelo bakangi mwana, bayebisi ye: toye na yo awa, tolingi tosala no video, oloba na kati ya video ke pasteur na yo Robert apesaki mission oluka motu asomba lopango ya église. Mwana alobi: je ne peux pas le faire. Ye moko aza na kotémoigner ntango mwana boye bon, ye moko aloba oyo basalaki ye. Encore résumé, encore complété. Non, aza na micro na ye, tika, aza na micro na ye. Zwa micro, zwa micro, yo oza na micro, oki otémoigner ke ozalaki victime mpe enlevé ndenge ndeko auti koloba, parce que eza likambo sikoyo population, bato bakolanda, mokonzi ya mboka azolanda, bainstance judiciaire, service, c'est-à-dire tout le monde vous suit na poto, partout bazolanda makambo ezoleka na mboka na biso, 26 province nyonso bazolanda, même na Kinshasa. Donc kobanga te, loba oyo oza nango soki eza solo. Oui, baenlevaki ngai, ezalaki avant d'abord nazala enlevé, ezalaki le 8 janvier 2022. Nabandaki kola na église, nazalaki d'abord raté, enlevé. Bayangaki baenlevé ngai, naoki église vers ba 19 heures wana, le 8 janvier 2022. Nazokende église, namoni soudain comme ça jeep moko ezoya vers ngai. Ntango natika yango eleka liboso na ngai mpona meka mpe yango na kozonga nsima, afongoli porte par force, betri na pandi, alingi atire ngai nakota na kati. Na se défendaki directement. Ntango motuka elongo na vitesse, nakwei na kati ya libulu. À l'aide ya bato, bamenga na hôpital. Wana esalemi wapi? Esalema wapi? Esalamaki juste na arrêt carrière, oti carrière mwa mokie na so oleki mosquée. Na commune? Oleki mosa, commune ya Nsele. Voilà, to évolue. Commune ya Nsele. Après ça, sikoyo elekaki mpe miniti ntango molai te, na le 14 toujours ya janvier na 2022, tozali un certain vendredi comme ça, nazalaki toute la journée na église. Namoni na bato moko baye na église, bazalaki trois, bien masqué na bacache-nez, ozokoka koidentifier bango mpenza bien te. Bapesi nga bachisa bacache-nez, bayesi nga oyo eza bacache-nez, totina yango na grande assemblée, na grande assemblée ya Limité, na première rue. Bapesi biso to kokabola baserviteur ya église nyonso, baserviteur nyonso ya église, en plus bayesi bafidèle nyonso mpe balata yango, parce que maladi ezali. Ngai nasi bango: non, ngai naza moto aza na mosala na ye na église, ngai nakoki koacquérir biloko ezouta ailleurs église te. Soki okutani na moto oyo aza engagé na mosala oyo, akoacquérir yango. Bamekani mpe koinsiste, naboyaki kaka. En plus bayesi ngai: yo oza teti ya omwana, oza teti makasi. C'était sous la pluie, basimba ye nzela, bakendaki. Nayesi bango bozala mbula esi wana, baboyi, bakei. Le même vendredi wana kaka, après culte, to na prière ici à partir ya 19 heures, nakoma ozonga ndako na frère na ngai. Sikoyo na se retrouve na poche ya elamba alataki, nabosani fongola église, koremettre yango esika ezalaka. So bandi kozonga mpona ozongisa fongola ya église, bongo nakende ndako. Kokende, nazokende, na se retrouve na katikati ya 4 personnes, mibale liboso, mibale na nsima na ngai. Babenga na koma ndeko na ngai Josue. Kobalaka na baluki boye directement, bayesa koinsiste te, yaka na te. Nzaka ndenge komekani koidentifier bato wana, okoka kaka te, parce que bazalaki bien cagoulé, okapaya komona bango bien te. Na ba heure nini? Ezalaki 19 h 20. Bayaka na butu. 20 h directement natelemi, babeti nga matraque na mosika, matraque électrique. Tozalaki à distance ya ba 5 à 7 mètres. Donc babeti nga, je me sentais vraiment affaiblir. Nakwei na si, bamati nga na moto wana, avenue église na biso, avenue église ya Cité Betel, place bakinanga moto ntina Prince. Après bamati, bakotika na kati ya, si c'était un ketch comme ça ou bien une jeep, mais on a se souvenir, bakoti na kati ya motuka moko, toke tondoki 20 kinkolo. Donc nalembaki makasi, donc nayoka ata kotelema te. Donc d'ailleurs na kati moto nalalela bango na okutu, navanda ye te mpo nazama yolemba na bango kokama. Baosola, bazolobaki nde tokoki kosala video babino oyo eza Josue te. Tozalaki Josue ngai esika pasteur Robert azali uso, tozalaki leki na ye. Bazoba te ke c'est moi le frère de Josue. Ti ye tobandi okende, tokei ti babi bon, ata eza Josue te, mais tokoforce ye, tokoagresse ye, alobaki ye pasteur Robert atindaki asala badémarche mpona koluka commissionnaire, église ya Cité Betel, place na 1 avenue Saint ici etekama. Ti ye tokomi quelque part, je me souviens, ezali na Kinkole, ezali Kinkole, mais endroit vraiment noyeba te, mais ezali Kinkole. Juste bandi kobetanga, koagresse nga, babraque nga même arme. Nandimaka, babimisi arme moko, me baenregistre, bayesanga tozosala video. So ndimi kaka oza ozosala badémarche mpo église ya Cité Betel etekama, totiki yo na liwa na vino eza maboko na yo. Nga bakino nakoki kotémoigne lokuta te, kotémoigne lokuta te. Naboyi, nayesi bango te, naza commissionnaire te, nayi mpe kosala badémarche en pont te, église mpe biso bango bateka mpe lupango te. Et fin de compte baye kolongola nga jaquette nata na chemise, abeti nga tonga awa, abeti nga tonga awa na lipeka ya gauche. To abeti nga, on sentait encore les plus en plus affaiblir encore. Ondima nokufa no kaka. Donc nakwei na se. Après basimi nzela, babandi okende à l'aide ya bato, nde bato basungai ngai, bamei nga hôpital na grâce ya Nzambe encore nde. Merci. Voilà, on a compris. Et puis bazalaki bango mibale, lui vient faire quoi? Ye ndeko mosusu wana ana micro, bapesi micro yo kano eza nini? Nga eza frère Josue azoloba, eza nde ngai Josue, eza ngai Josue. Avant baenlever ye, nga moko nazalaki ya koyebisa ye maintes fois kotambola na nga heure moko ozokende ozo eza na trois payotes. Jour moko nabatama na ndako mo parce que na banda kokende yango na bato bazolanda nga trop, bazofile nga depuis côté nautaki ti nakomi quelque part. Lokola namoni mouvement mabe, nayaki obatama nde nabandaki kokebisa mingi ndeko nanga. Mais c'était 19 oyo pasteur oyo auti olobela, ezalaka nga nde nalala na kati ya bureau, nalala na kati ya bureau le 19 décembre. Nalali na kati ya bureau, nazala na bureau telema ezala moke, bato balala vraiment mingi te, bato balala nde mingi na kati ya église, mais na bureau nazala nga moko. C'était vers 5 heures environnement, 6 heures comme ça. Namoni moto afongoli bureau mbamo na force, akuti nga alalaki, alongoli nga drap, akangi nga mbamo na liboko. Nga mpe nalongoli ye liboko, atali nga esinga, ah, abisiko nakanisaki eza pasteur. Atuni nga wapi pasteur. Nazongi sikoyo nsima, tuni: "Mais oza nani?" Otoke po tokoti moto alali na kolongola drap, otuna wapi pasteur, yo oza nani? Tellement nazongi nsima, natali, naya komona elongi ne, aza parmi bato oyo baenlevaka pasteur ya liboso, parce que tokutana na bango na échange, ezalaki le même moto wana. Nakontaki elongi, natali na: "Ah, mais eza toujours yo." E nalobi bongo, abimi sikoyo na église, abimi na kati ya permanence, ma aza na lopango église. Namona bato mosusu bazalaki, batournaki déjà bureau na soki bo nazanga moko, atie bango boye, tandis asali mouvement, bake misusu bandi ofungola bawese, bakoti na église, tapage, baoluka partout. Mais bozoluka nani? Boyebi eloko te, bose présente te, bozobaluka baluka partout. Bon, tellement nazalaki nga moko, nazalaki na force ya kointervenir te, kofaire face na bango te. Bavoisin bazalaki pembeni, baye kointervenir: "Mais eza nini, eza nini, eza nini?" Atuni nga: "Pasteur na bino aza wapi?" Bon, mpo na ngai nayebaki pasteur azali na église mpo tolalaki. Nabi nabima so naokende banda mouvement na nga, tandis bandi okende esi bango bwatuki kote pasteur azali, bandi wana mouvement na ngai. Nakutana na serviteur biso moko liboso, nayebisi: "Omoni bato baza nsima, nakokoneta moto moko aza bato badevant pasteur, mais azopresi nga, otunaka wapi pasteur Robert, wapi pasteur Robert." Tobima, tokende, nayebi te so aza nani. Ntango tozokende, bango mpe baolandanga. Nayoki azoswa siko na telefone, aoloba na telefone langa, banda oloba, nayokaki epe nandoyoka longo aloba bien te. Nayebisi moto ozali ne tose camoufle, toloka biso nde tolanda mouvement na bango. Ye mpe aolandanga na telefone na litoi. Ntango nakoti mwa tunnel mo, ye aleki, amoni nga te. Biso tobandi koafile, tobandi kofile bato wana ti namoni place batelemisaki mituka na avenue na biso ya église na Prince. Batelemisaki mituka mibale, ya noir na ya pembe. Nayebisi serviteur: "Tozali lokwa, tomoni place batelemi, baleve pasteur liboso, tokóma na la police, toinforme likambo." Tozonga ntina la police, eza kote na biso ya église. Na informe bango eza na bato moko baye wana. Na police? Oui, na info ande reprise. Nakomi na esi la police, bato moko bayaka, baenlevaka pasteur na biso, bakendaka, mais dossier ekenda nde. Bakendaka, mais namoni bango baye susu bamenace nga, mais namoni place batemisi mituka boko ede biso tokanga bato wana te. Badossier ezali, bayesi biso non, toza moke, toza ebele te, bokende na polisi mosusu. Atindi biso na 3 point, toza mwa mosika na église. Ti tokendaka, bato mibale bakei, nga natika nalanda jeep na bango ti bayaka, baza te, bakei. Là, c'était la première fois. Deuxième fois, ezala mpe kaka ye. Navandi na église boye na butu, bavoisin église bayebisanga: ah, tomoni leki na yo kuna atelemi, ayesi biso bato balevaka liboso na nkombo na yo Josue. Amoni bango baolanda ye na moto makimi, akoti na la police, ayebisi bapolicier: namoni bato baenlevaka nga, baenlevaka ngai, bapusaka ke naloba naza commissionnaire, namoni bango bazofile nga, me nakimi epa na bino. Kale même la police eza na tek jaune, boya tosunga tokanga bato wana bazotambola na moto. Namoni bango place baparke moto. Ayebisi bapolicier, bayebisi yo non, toza moke, zela so bato bawaya fokana wabi. Natikaki ndeko na bino wana ti tokende 21 heure, nga moko naye kozwa, nga moko naza na nini, munduki nini nini, natie vie na nga na danger parce que bapolicier basalaki eloko te. Nayobima na nzela nga moko, naokende boye, tokomi mpe na nzela, namoni mpe moto yango place eparki na molili. Nayebisi ndeko wana: ah, moto oyo efila mpe nga, c'est-à-dire moto yango eza voisin na biso na église. Tosaka comme fait, tokoti banzela mosusu, tokuti na la police. Tokoti na la police, nayebisi la police: ah, mais quand même merci, parce que ata bointervenir te, mais bobombi ata. Ah, mais oyo deuxième reprise toyobenga bino ki bato baomenasi biso, boashi na elo moko te. Nde tozala ndeko na tobaluki nzela mosusu, nde toyozonga nde ezalaki mpe. Alors totika ata moke, pasteur Thierry, tokomi na yo. Soki yo mpe okoki kobakisela biso na oyo bandeko balobi, surtout na situation ezoleka na Cité Bethel. Oui, merci ndeko Flavien. Situation ezoleka na église na biso eza grave, dramatique. Ndenge oyoki na biso ngambo oyo tozali, souci na biso ezali ya koprôner saine doctrine. Saine doctrine ezali mateya oyo tomonaki apôtre atei biso kolandisa Bible, mpe mateya yango ekoki kosauver moto, mpo toye na église mpo na vie éternelle, bomoi ya seko. Na nyonso oyo bakulutu balobi, bavivre baenlèvement, eza ndenge wana. Mais biso tosalaka commission moko lere baconflit ezalaki ya A na ya B du vivant ya pot, tosalaki commission ya réconciliation. Oui, la réconciliation, tozwaki 10 pasteur ya ngambo oyo Moïse azali, 10 pasteur na ngambo oyo tozali. Tokendeki koétudier makambo nyonso ezoleka na église malamu malamu, nde toya kobimisa baconclusion oyo lokola barecommandation. Esengelaki ete na barecommandation wana, un, d'abord biso nyonso tomemia apôtre, topesa ye longonia na ye ya kozala tata na badroit na ye. Deuxièmement, na barecommandation ezalaki que il faut bazongisa babien ya patrimoine ya église na église, notamment Radio Télévision Sentinelle oyo tobengaka RTS. Mapango wana ezonga na église, babien nyonso ya communauté ezala ya communauté. Troisièmement, barevoir même lolenge ya élévation, parce que ebebaki dès que Moïse akotaki na scène. Alors bazongisa, parce na lera kala, mpo okóma pasteur na Bethel, soki obengani, obandi koconduire, okosala 10 ans. Ah, soki osali 10 ans, bamoni yo que vraiment okoki, olongobani, après 10 ans baélève yo pasteur. Et puis église ya Bethel de partout au monde esalema na grâce. Motu nyonso azalaki kobima na église, soki ake même voyage, ake même wapi, akobandaka koteya bato, akoprier ya pamba, bato babandi kosangana, église Bethel ebotami. Eloko ezobotama wana, direction na biso eza kotinda jamais mbongo ke bosomba lopango kuna, bosala bobosala, jamais. Kaka place yo ozali, obundani na bandimi oyo kozala na bango, bokoti, boke osenge epa bakolo lopango, bokopaye un jour. Soki ekele monene, ozwi badécision na bino d'une manière locale ke bosomba mabele, bosombi. Donc okopesa micro mosusu, ndeko Robert. Lui aussi na Opesa ye micro parce que acheté wana mpe kati dommage, voilà. Pasteur Anthony. Non, Anthony akocompléter yo, merci. Ah, donc Non, opesa maloba, opesa maloba, Anthony, tosukisa nango. Merci, ndeko Flavien. Nakanisi makambo ya koloba. Tosukisa na yo mpo ngonga eza te. Tozosukisa. Toyaki mpona kofixe opinion na makambo oyo ezoleka. Na Cité Bethel, makambo ezoleka kuna eza grave. D'abord nalingi naloba ke bato bayebelaki biso ke tozalaki une église référence, mais lelo oyo toza lisusu référence wana te, compte tenu ya makambo ebele oyo ekoti na kati oyo toza kodenonse lelo. Bato bayebelaki Moïse comme responsable ya église Cité Bethel sur le plan administratif. Yango nalingi nabeta sete. En 2 minutes. Moïse n'a jamais été le responsable ya église. Moïse nani? Il faut Moïse Mbiye n'a jamais été le responsable ya église Cité Bethel. Aza pasteur local. D'ailleurs kutu ndenge akomaka wana assemblée centrale, le eza abusivement nde azokoma assemblée centrale, puisque na bastatuts oyo ya 2012 tolobaki ke chaque assemblée eza autonome. Alors tolongolaki assemblée centrale, ekomaki assemblée ya première une. Nazoloba, nafungoli parenthèse, tozoyebisa ye akoma nkombo ya église Cité Bethel, puisque na badisposition finale ya statut na biso ezali koloba ke motu nyonso oyo azali kokoma nkombo ya Cité Bethel te azali koenfreindre bastatuts na biso. Oyo ye abuki mobeko wana. Lelo aza kotaxer bato ke non, babuki mobeko, mais c'est lui. Si nous avons des problèmes aujourd'hui, c'est lui. Ye bacritère ezali awa mpona kokóma représentant légal. Mpona kokóma représentant légal epai na biso, il faut osala baétude théologique oyo ezali certifié par un diplôme universitaire. Il faut être un ministre de Dieu ayant fait 10 ans dans le ministère. Soki ovérifie, il n'a même pas fait 10 ans na ministère, il n'a même pas fait 10 ans. Il faut être marié conformément à la parole de Dieu. Bacritère na biso yango wana. Il faut être marié. Voilà bino avant comme pasteur. Kokoma représentant légal. Représentant légal, il faut dans 10 ans il y a pastorat. Oui. Et puis il faut bala. Ce problème toza nango awa eza nini? Ye alingi aimpose biso akoma représentant légal. Oh, il y a Ce sont des des textes. Wana na statut na bino. Na statut na biso, batexte na biso ezopesa ye, eza kopesa ye nzela bongo te. Il faut être marié conformément à la parole de Dieu. Ya misato, ya minei, être âgé de 45 ans. Mobeko elobi ke okoki kozala na plus de 30 ans, c'est ça la loi. Mais biso tolobi ke kati na biso na église Cité Bethel dans l'ensemble, il faut au moins 45 ans. Bovérifie âge na ye. Tolobi lisusu être attaché à la saine doctrine. Nde eloko ozomona biso bitumba yango oyo. Saine doctrine lakisi, mpona kosukisa, saine doctrine lakisi. Saine doctrine ezali ensemble ya malakisi nyonso ya Yesu Kristo ya malamu, kolongola ata moko te. Balobi mwasi akoki koteya te na kati ya assemblée de saint, mais ye azoluka basi bateya. Alobi, puisque toza na bapreuve, ntango aye na biloko na ye ya RMS6, rebâtir la maison dans 6 mois, aproposaki biloko wana. Biso lokola communauté église Cité Bethel, lelo soki bato bayoki biso tozongela biloko lokola mwasi akoki koteya, mwasi akoki kolata pantalon, eza lisusu age ya biso te. Biso toza référence, biso tokoki kozongela biloko wana te. Donc nalinga naloba ke être attaché à la sainte doctrine, attaché à la sainte doctrine. Mais soki oke na première, ekomi wenze, ekomi wenze nyonso ezokota, bapantalon ezokota, bakatafumbwa ezokota, balox ezokota. Quand nous étions na Bethel, même bao babengi bango bapère oyo bayaki kosacrer ye comme représentant légal, bazalaki koloba soki olingi obala mwasi, kende na Bethel, parce qu'il y avait des filles qui étaient chastes. Alors nalingi nasukisa: avoir occupé des postes élevés na communauté. Nde yango wana problème, yango wana. Et puis les églises Cité Bethel, toza kojouir na autonomie, tozali structuré, nous avons des districts évangéliques. Neti Kinshasa, tozozwa yango district évangélique. Ozomona? Alors maintenant, na niveau ya autonomie toza na yango, tokoya kobousculer moninga te. C'est une autonomie. Merci. Qui est absolue et relative, non absolue. Donc voilà un peu oyo na ngai nabakisa. Merci, merci. C'est pratiquement la fin parce que tu as débordé plutôt de beaucoup de minutes. Moi, tu continuer sur les AT parce que TV Zangonga juste après nous, programme Paysaï. Alors, namoni maître Ngo Bakisa, surtout yo ndozwi antenne mobimba yo pesa. Olobi trop, Ngo Bakisa nini? Merci. En fait, Tony Toloba lelo oyo, Voilà. Moïse ne peut pas se prévaloir. Moïse nani, ba Moïse Mbiye. Moïse Mbiye ne peut pas se prévaloir la qualité de représentant légal. Donc, on reconnaît tout Moïse Mbiye, Ah, représentant ok, légal et la cité parce que c'est en Bethel. violation de l'article 38. Parce que statut na biso elobi boye: soki représentant légal akufi, en cas d'empêchement prolongé, c'est le secrétaire général qui fait l'intérim durant 6 ou une année. Donc ye ndenge eza wana, il faut organiser baélection. La fin de l'élection. Ah mais oui, nous les membres statutaires, nous devons être dans une assemblée convoquée régulièrement. Merci. Et puis, ye akoki kozala te. To retenir lelo mpo na aïe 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 aïe, papa, napesaki maloba, bakisa, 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 émission esili. Nazobakisa mpona koloba boye: bakonzi batala likambo oyo. Toza na kati ya insécurité totale. Boyoki bino moko masolo ndenge ebetami awa. Président alingi biloko oyo te, mpe bacongolais, baautorité congolaise oyo bazali na volonté ya mboka na biso échange, balingi makambo oyo te. Mbiye azali Nzambe, Mbiye Moïse azali Nzambe te. Il est congolais comme tous les Congolais. Nous sommes des chrétiens. Biloko ya boye kotangama na église ezali soni. Merci beaucoup, merci na bandeko oyo babengaki. Papa Sentinelle, bolandi na conclusion mpona bango balobi pasteur Mbiye, Moïse Mbiye azali représentant légal na bango te, baza koreconnaître ye te. Bolandi pourquoi balobi sujet d'enlèvement, opération mopepe, makambo ebele. Et puis batalisi oyo bango bali kotala sur le plan doctrinaire, bapesi bacondition par rapport ya statut na bango ya 2012. Et puis voilà, bandeko balandi, c'est à vous de tirer la conclusion. Donc toyambaki mpo na bino pasteur Asimbo Anthony, pasteur Félix Keba, pasteur Caleb Kalonji, pasteur Thierry Kusekana, maître Richard Malanda, avocat, pasteur Robert Mubenga, et puis les deux enfants enlevés. Bolandi bino moko ndenge basolo elekaki. Voilà, bandeko balandi, lelo ezali premier chapitre, ezalaki premier chapitre parce que bandeko balobi y aura une série ya masolo, parce que lelo bamekaki kaka kosurvoler et que très prochainement avec papa Sentinelle, gardien du temple, Tinzi ya mboka, bakozwa temps ya kodécortiquer makambo nyonso ndenge ebandeki kosalema. E lelo bakoti te mpo babi baza na justice, makambo ebele base réservé. Mais en conclusion, baza koreconnaître lisusu pasteur Moïse Mbiye te comme représentant légal ya cité Bethel. Maloba na nga te, maloba na bango. Tokutani na rediffusion, tokutani mpe na bainvité mosusu na mikolo koya. Naloba yango, droit de réponse est reconnu à tout le monde. Soki pasteur Moïse Mbiye amoni ke oyo elobamaki ezali yango te, azali na droit ya koya kopesa droit de réponse na ye, mais en dehors 48 heures. Donc ndenge bolandi biso, soki pasteur Moïse Mbiye alandaki, vous avez 48 heures, porte eza polele, vous pouvez venir solliciter votre droit de réponse, c'est reconnu. Papa Sentinelle aliaka ngulu litoi moko te, aliaka ngulu litoi mibale. Toyoki bandeko so mpe tokoyoka yo, mais mpo na bango série continue. Oyo ezali kaka premier épisode. Tokutana bino na programme mosusu. Matondo mingi.